ntangu ifweni dipanda dya nzole bana bilaka bana kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso batata bamama bandeko yengeki eno ngai papa tozolana mingi bayebinga bamosusu petetre mbala liboso bakodecouvrir ngai e, nazalaka penza nabitidi ya komilakisa te Mm, soki naza lisusu liboso na zali, sou sou li bino mpo na koyebisa bino ndenge nini silanse oyo mingi bazali kosinqiete mpo na nini papa tozolana alobaka lisusu te ya solo misala ezaki ebele banda uautaki kosalisa conférence elekaki ya liberation mpo na bonsomi ya kongo na afilika nyonso tu elekaki na mboka belezika le 19 décembre 2018 tozwaki probleme teknike oyo esalaki ke makambo bililingi oyo obomonaki ezalaki lisusu vraiment malamu mingi te esengelaki susu mosala mingi ebele e na bateknicien oyo bazal esengeli basala mosala yango mpo na ko refere mosala wana tozongisa ango lisusu na kati ya bililingi na kati ya basite mpo epanzana pe bato bazala edifie na likambo oyo elekaki mokolo ya 19 décembre Eh, 2018 na kati ya bomboka bruxelle awa na, na belgique eh, bamama batata bandeko bolimbisa ngamwwa moke mpo mingi mpenza napesi lisusu longonia mersi mingi na bato oyo bakontribuaki mpo na likambo yango e eh, reissir eh, mosala oyo esalaki eh, eh, ndenge bambongo ei eh, esalaki eh, mosala wana eh, bokomona yango mikolo ekoya okozongisa ngo na kati ya bililingi nabandi bokozala edifie bokookotala mpe bokolanda bokoyeba maye moso oyo mvuluzikimbangu abongisaki mpona makambo ya kongo na programe ya kongo ndenge nini makambo ezokoleka ndenge nini eza na kati ya programe a mvuluzikimbangu biso tolali te na likoté spirituel tozokokoba kaka omkolanda programe ndenge mvuluzikimbangu alingeli o lelo oyo na ye mpo na kopesa mwa muke éclersissema na likambo oyo elekaki ezaki mpe likambo oyo ekonsernaki ngai nazalka toujours pembeni tos, po tolanda makambo yango po mbeba ezalaka lisusu te po lere ekobima na ebililingi ezala cler motu nyonso azala edifie donc na place wana papa bamama bolimbisanga mwa muke ezwaki mwa temps mingi ezalaki di na mpona tobimisaa na bato nyonso na piblike na peple na bandeko na biso mosala oyo esengeli ezala kitoko po barshive etikala matondo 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 point ya mbal nautaki na mboka mobembo na mboka roma mpo na kosangana na ba, bandeko na biso oyo ya baafricain oyo bazali e, pe na kati ya diaspora awa po mvuluzi kimbangu alobelaki kaka makambo ya biso badiaspora congolaise te ya bacongo ba, ba, alobelaki pe diaspora mobimba e, tosanganaki na bango elongo na, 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 na ler premier ya sanza oyo ngai nazongaki kaka lobilobi oo komosalendi après makambo mars esalamaki kuna na baconférence ebelebele esalamaki na bandeko ba Afrika, ba Afrika, ki, ki pe, e, maloba, na biso ya bapays africain bapais yafilika nde tosanganaki nazwaki mpe ningisa mwa maloba naparticipaki na bamemo oyo elekaki me mikolo koya ngai nakopresente lisusu makambo oyo elekaki na, na berlin e, na, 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 na rome

na makambo oyo bamultinationale bapaya oyo baza kokonza afrike baza kokonza bakonzi ba, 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 ba na biso baza kozala kaka bango na likoló biso tozalka toujour na se na bango oyo ezako afrika pasi esika yango euti nde tomekaki kolimbola likambo wana tozwaki solutio makambo yango ekosika kaka na italie te ekoya mpe na belgike ekoya mpe na mboka Eh, allemagne na berlin bongo ekozonga mpe na france tomonaki ezali likambo ya bafrikai ba kaka bango moko te etali bapays eh, ba, ba, ba africai oyo baliaka na zorde sefa te me ezali mpe makambo etali biso nyonso tu ndenge papa kimbangu mvuluzi ndenge nini alobelaki yango yango wana ezalaki na kati ya agenda na ye ezaki likambo ya motuya ngai mpe nakendaki nafutaki biye bana bilaka oy ya belgikue tosanganaki badelegaki ngai nakendaki korepresente delegatio ya bana bilaka narepresentaki pe eh, kominaté na biso mpona likambo wana alor makambo yango sit ezali bokoyokango boko mikolo ekoya tosangani mpe lisusu na bandeko oyo ya bapei mosusu ya firika oyo bayebi makambo ya mvuluzi te nalakisaki komba mvuluzi po eyebana bayeba mpe

onteni ya bilaka ya mvuluzi babie a africain pei afirika yango yo eza na, na loboko ya, ya, ya mobali oyo esengeli kimvuka ya afririka don cedire kintw ali kiafirika ki union africaine nde bomoni ke mbongwango eh, eh, afirika ezobima na libulu mutu oyo aloboko euti na likolo na sanza ezo kobenda e, mutu abimi na libulu afrika ezo kobima na libulu e, voila e, basepelaki mingi mpo na koyeba kimbangu azali nani nalakisaki mpe na mwa resume mvuluzi kimbangu azali nani cet pour cela ke tosangani lisusu na mikolo oyo depuis nayaki na tozala elongo na bayimboka ba oyo ya bandeko na biso baza na peis ya filika bayebi komba kimbangu te toza kokoba na bango elongo bareunio ekosalama mpo na koyamba lisusu manifestatio oyo ekosalama na belgique aw na union européenne na mikoló ekoya matondo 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 nasukeli nde wana wana nde fase na ngai yamibale naingioabinoya eh, ya, isat oyo nangina lakisa bino mpo namoni ke bato mingi baza kosepleindre na interview basalaki ngai na bachaine ebele oyo nga temena organizaki yango bato mingi basomba mpe kukiele bapaster eh, ba mpe ebele na babato ba, nyonso tu ba, bandimi bafanatike ya papa kimbangu bakongole na ba, bato ya mboka mosusu basombaki batunaki ngai mituna me mituna yango mingimingi eutaki na bakongole babato na biso ya mboka na chaine ya mama feza me afririka tosalaki emission me mingi basepleindre po bakalité ya image na ya son ezalaki malamu te yango wana lelo pe nabongami mpo na kozongisa clairema na polele e mituna oyo ye apozaki ngai na kati ya oyo ezalaki bato ba oyo nyonso bapesaki mtuna lokola mingongo na akaliezioyoana t ngai abonailel oyoanlalnaana aiaesaeyano mituna ngo ezali na monɔko ya farance ngai ol tokomaki na liberatio nazwi interprete te po tozongia ona batya yango usuna francebe na lingala lokola ezali liberation ngai nakozongisa toujours mituna yango po ezala cler na kominauté na biso oyo bapesaki pe, ba mituna wana nakozongisa na lingala nabandi e, boyoka ndenge nini ngai nakolimbola mituna yango napesi nzela na, na, na ndeko na biso oyo azali pembeni na ngai boyoka mituna yango ngai napesa eyano matondo, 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 ingeta. yenge mbuta, tuzolana, yenge ndona, yenge. voici donc la première question. pouvez-vous nous faire une courte présentation de votre personne qui est donc monsieur tuzolana? papa tuzolana, azali, oyo, Mvuluzikimbangu. akotaki na kati ya nzoto na ye mpo na kotombola kombo na ye mpe mpo nazwaki ndingisanakoma mokanda buku oyo ebengami kukiele me soki nalingi natimola papa tuzolana nalingaka mpenza kolobela makambo ya vi na ngai mpenza te oyo balingi kolandela ngai bakota na google bakomona oyo situatio na kombo na nga biografie na nga mobimba eza kuna na kati ya google baklike na nkombo malgre bakombwango tozalaka to nango lisusu te ya albert na longola yango me na google ezali kaka ti lelo oyo bakoma albert tuzolana bokomona na foto na nga ndenge bomonelaka nga changemet eza te bokomona bi biografie na nga mobimba ezali kuna don sikoyo na, soki naye awa ezali mpona makambo ya molimo yango nalobi ke oyo ememi ngai na kati oyu, kimbangu, yi, ya bililingi ezali missio oyo papa mvuluziki mbangu ye moko apesaki ngai ya kukiele kele ezali mokanda oyo ekomami eza na sens ya directio ya liberation ya moindo liberation ya race noire Libération totale pour bon Nabiso. Matondo. À propos de votre livre Koukiele, pouvez-vous nous raconter brièvement comment êtes-vous arrivé à rédiger ce livre Koukiele Qu'est-ce qui vous a poussé à la rédaction de ce livre Bien. Euh... E nazwaki ndingisa ya kokoma livre oyo ngai nazali ecrivain te nazali artiste malgre ndenge tokutanaki na mvuluzi kembango nalobaki na ye aaa oyo eza na kati ya mokanda oyo ezalaki na lotomo na ye yango nakomaki livre oyo esengeli bato bamona bayebama ye nyonso oyo ebombami awa na kati ya kukiele En lisant votre livre Koukiele, euh, nous pouvons dire que un seul pays, où nous avons constaté ou observé que un seul pays occupe la place principale. Le Congo dia. Quelle est donc l'importance de ce pays pour vous et pour l'Afrique? Puisque vous avez parlé du Congo avec K et de la Filika. à la place de l'Afrique. Bien. Congo d'Antotila, il faut toi yebana n'bokango. Oba bengi, Congo d'Antotila Ezali Nini. Ezali Mboka Nini. Congodian Totila, Ezali Kuna Katia o oh, pomboka ou oh, babengi Angola. Soki qui na lobela ki. Kongo dia ntoti la mingi baye bakangote. Biso bak Kongole, ba Kongo, ba zwa katujure, ba yebi mingi mingi me ba historie, ba lobe la mingi mbanza Kongo. Orke mbanza Congo, er, Kongo itonga maki nango sika. El Kongo dia ntoti la ikomaki develope, batu bakomi ba yike kutonga mbanza Kongo, ikomaki eh, pona transaction komersiale, pona eh, eh siège pona ezala eh, ki kapital ekonomiki. ya ya mboka angola me kongodiya ntotila ezali site des archange de dieu esika nzambe ler akelaki mokili nde esika atiaki bakoko na biso ya liboso oyo akelaki moyindo mwasi na mobali bakelaki bango na este ndenge visio ngai nazwaki ndenge vizio nazwaki oyo mvuluzi ye moko alakisaki ngai bamemi bango ti na kongo dya ntotila esika bafandaki bikelamu oyo ya liboso esalamaki nde batiaki bango na kongo dya ntotila tandisqe makambo ya congo avec ka ezali b foto ye bango na badimansio ebele kongo eza abo kombo ya ye moko nzambe na biso oyo babengi nzambe ya mpungutu lendo mungu baba eh, gom bah ba mususu baibenga ka bango na français dieu c'est le même dieu wana euh, ba babengi babeng e eh, abenga mi selo munoko ya mboka na bango mais nzambe o biso biso bato sala univers oyo Kongo na ye, non nom propre na ye congo mais na congo wana avec ka ayei kopesa mboka na ye na mboka we, na biso oyo babengi congo kombo oya ye moko abatize yango na kati ya k ka, ncongo evoila nabandi nalimboli sinificatio pourkui ngai naza kopesa eh, importance mingi na mokanda na ngai kombo ya kongo da ntotilaomo ya ongo atoioia totila nde esika batiaki bakoko na biso ya liboso epui mutu ya liboso oyo Et voilà. Voilà. À propos de la modification de la façon dont il faut écrire le nom du pays. Congo avec K. Euh, quel est le sens profond de cette appellation Vous avez déjà expliqué un petit peu. Mais... On aimerait quand même connaître le sens profond de cette appellation. Croyez-vous que la façon de l'écrire joue un rôle dans le développement du pays Et comment parviendrait-on à le rendre officiel Par votre livre Ou il suffit de vous lire pour le faire Ou c'est une question aussi de conscience historique qui doit commencer au sommet Qu'est-ce que vous pouvez dire? Euh, combo ya Congo avec cas ezali combo authentique ya mboka nabiso. mundele moutaye ko changer yango. Roi Léopold II ko changer yango ati yango na se. Recommandation e eh, kuyaka mukolonga na zo ka vision ya mvuluze alobi ke yase wana ya se ya Congo. Il faut sanisimifi r0en du tout ezali kombo eza kobemela biso malédictio me batata bamama bandeko boyebaka lelo oyo soki mwana na yo opesaki ye kombo mutu mosusu mupaya ye alongoli kombo ya mwana na yo meme na klasi totindaka bango mwana balongoli kombo yo tata opesaki balongoli yango mutu wana maitre enseinat o professer apesi kombo na ye tcee vraiment yo tata okosepela na susu kombo ezali code oyo ezokolie biso na nzambe ye moko kombo ezali idnit identificatio oyo code wana oyo nzambe ayebi ke lie ezali entre ye a biso na ye ce Se pour sela ke kombo wana mvuluzi ki mbango alobaki keke kombo wana bakonzi oya biso fo ekomela bango makambo ya kongo avec ka ifout ezonga e, makambo oyo soki kaka oyo bolobi ke soki kaka makambo oyo ekomami kukiele sasufi simplement mmpo na kotambwisa ko, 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 ko kongo kombo ya kukiele no sansufie pas ngai mbula eleki na mois de juin nakendaka na, na, na kongo nakomelaka pe presida cabila na nzela ya ambasade nakomi na congo na nazwaka bacomplication ebele na abandana ba... na ministre na biso ya culture na presidance nazwaka akcete ceta dire que mpona presente bango livre abor oyo e, nalakisi bino kukiele Okay, makambo oyo eza na kati ya livre oyo efale eyebana eyebana na bakonzi na biso eyebana na bapaster eyebana na bakambi nyonso tu oyo bazali na kati ya mokili eyebana mpe na kongo mobimba eyebana mpe na filika mobimba meme bamindele bayeba yango ezaki na lutu omona ngai te mei eh, malheureusement ma, bamosusu babandaki kosenganga bambongo ebele mpo tokutana na presida kabila r wana mai presid abil trave ambasade ya rpublique democratiue di congo na belie napesakaye livre oyo na banzela mosusu aeaaa nsoail ap ola aaa e oyo aaexemplaire moko Ngayi, na nzela na ngai nakokomisa yango nakosala eh, pos, tou posible nakomisa yango nazwi nanu switi te soki pe ekoma natuna nanu te wana ezali makambo na ye mpo na biso evila e, makambo oyo ya kokomisa kochange kombo ezali devoir na biso nyonso ya bakongole mpo nzambe abatizaki kombo na mboka oyo ya mbala liboso mokili moko te oyo ezwi nkombo ya nzambe c'est pour cela ue bato balobaka lekongo nepas nmporteqel pays estceqe bayebaka significatio le balobaka lekongo n asmporte qel pays evoil po parceque ezali ndenge nzambe akelaki mokili yango apesi liboso kombo ya mboka ngo kombo na ye evoil nabandi nasukeli wana po towela ntango explication abandi bateau bamoni qu'est-ce que ça les clarté est toujours disponible Pour ponako ko ko yanola mituna yango matondo nous avons compris que le peuple congo avec K... est une identité puissante dès son commencement de son existence et à travers les âges le métissage et la colonisation ont pu ôter la quintessence même de cette identité. Croyez-vous réellement ces Congolais de nos jours avec la lettre C S'y adapteront-ils Et comment À vous la parole. Bien, euh, Liboso, lettre C est allagaté. Namboka nabiso ndenge naobi na ya pesse explication euti wapi kombo ya ya se kombonza mapesaka namboka nabiso congo mais nazo ko zongela bino lere tozo ka independence ezala kaliboso congo belge congo belge leki et comme une république démocratique du congo apres mobutu aye aye kolongola kombo ya, ya republique democratique du congo aye kotia zair asalaki mikolo boni mpo kombw ango eyeba na mokili mobimba etceue sa pli combe de temps ler kaa azwaki mesir wana mobutu abimisi baf, mbongo na biso ya zair na badi sengi ezalaki kombo ya kongo avec se edisparaitre automatiqema ba. mpe bato batosaki namoni inconveniet moko te mpo na kozongisa sutu kombo na biso autentique po kombo wana ezali na pouvoir soki mokonzi bakonzi oyo bazo koyoka ngai bazongisi kombo wana te cetdireue balingi kongw ango te wana nde bandoki oyo ya kongo tozo koluka nde bango wana kombo ya kongo ezali kombo ya mama na biso kongo ya tata na biso kongo kombo wana kimbangu ye nkoloa mabele ye mutu asimbi mokili alobi ke kombo wana fo ezonga tozongisa yango totala makambo oyo ezokoya mpo ezali liye na developema ya mboka na biso ingeta concernat la revelation de papa imbangu Mbutatu Zolana, vous avez eu l'occasion d'être visité par Mvoulouzi kimbango. De nos jours, il devient même un sujet de controverse. Les uns disent qu'il n'était qu'un prophète. Vous le dites assez souvent dans votre livre Koukielé, selon vous. Qui est donc Mvoulouzi kimbango pour vous et pour le Congo Je dis bien. pole kongo avec ka me mvuluzi kimbangu fo toyeba ye ba e so na badimansio ebele soki nalobaki mvuluzi kimbangu profete na kikongo balobaka ngunza yesu masiya oyo boto oza kotanga na babible baza kobenga ye mpe profete grand profete no probleme ezali te me ngai na kati ya kukiele bato oyo basomba kukiele nalakisa plasi ya mvuluzi kimbangu plasi ya yesu masiya na mosala oyo bayaki kosala le bayaki bamvuye na kati ya mokili oyo mutu na mutu na plasi na ye kimbangu azali mutu oyo deja amizalelaka deja totala teke ndenge ayaki tozobenga ye kimbangu ya awa profesi ya mama kimpavita alobaki ke kimbangu mwana oyo naza na ye na mukongo akozonga bino bamindele akotelemela bino kombo na ye kimbangu bakoko na biso re bakomaki na badifite mwana azobela baza kobenga kimbangu fula mwana kimbangu fula mwana mwana abiki baza kokende na hopitale te kaka kobelela kombo wana bongo lui nzambe elere akelaki mokili akelaki nyonso kitoko mekokwye na biso tokoti ba na baprobleme na apartir ya bapaya oyo bakotaki na mbanza kongo na 1482 na nzela ya diengo kawo tokoti na na badifikilite tobandi kosambela banzambe ya bapaya esika religio eyaki evangile eyaki kolonisatio eyaki me mpo na koloba ko kokwee na biso wana cecomesa ke nzambe atindaka mobikisi soki mboka ubie ekolo e, e, ekwei ndenge ye asala mokili na barase A sala moukili double double double. Sali Mouindo, mw, mi balé, posopembe, mi balé, jaune, mi balé, rouge, mi balé. Et après, 5e et yaki kobi baki sabasima, oyo e wuti, nanzela, ya belange, mwindu, na mundele. Ce e ki bo tali, na katia kukiele, bokomona na tableau, ya race et divinité, n'explika ki don kimbangu lera yaki na mokili aza ka liboso na, mo, na mokili ya molimo ndenge baza koloba tata mwana na elimosantu biloko wana nabanzi fotofungolelango foto misu po esika nde tobungeli esika ye moko papa kimbangu apesai ngai revelatio ya papa mwana nalimosantu oyo oh atobengi zambe apunguuendo ye moko papaesprit amonanakate soki kolingikomonaapa wana tala mabele mabele elesaa biso ny onso tuyaolioo oo oyo ezoesabiso sant boabio yonso tu ezaa naabe e ibang aza molimo mosant me, me soki nafungolifaeaeaionaai yango

azo kopusana akomaki kobikisa batu lero azo koteya azaki moteyi omoni siko banive ba, ba, ya kimbangu na bakaraktere ya kimbangu azaki motei abandaki kobikula ko, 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 ko cetdire koprofetize mpo azo koamvisager makambo oyo ezo koya yango baza kobenga profete ngunza mutu oyo azo kobikula azoko, bikula, azoko Pessa exactement, makambo Oyekoya oye koya, et puis koki sami, makambo yo oye tozo koza dango bilaka. Parce qu'il avait prophétisé. C'est comme ça, bako bengaye prophète. Na français, prophète. Na ki kongo to benga kako kangunza. Mais il était le grand prophète. Loko la jeyeye subazako benga ye, grand prophète. Naleki. Kimbangu a koma kiko sali sabato kosekusa bibembe moko te na mokili oyo soki botali biografi ya kimbangu naoyo nyonso asali mutu moko te asala maambo y ibangu asala bosala baresherche nakolimbola te bosala eche bomona munene ya kimbangoo te oyo ayanalasaliaamboibaasala aza te kimbangu abandaki kobikisa batu kolamusa bibembe cet pour cela baza kobenga ye Mvoulousi. Mais a Bikisio, c'est un sauveur. Yangoto, sauveur. Il y a un sauveur et voulousi. Mvoulousi. C'est tout à fait clair. Moutoua Bikisiyo. Ah, il y a Moutou Abiki Sakinga. C'est un sauveur. Ce qui est un bel, ah, moi, c'est ça, c'est lui qui m'a sauvé. C'est un sauveur. Donc, il y a simple. tomemango filosofie ya mulaimulai te kimbangu bakaractere wana ba etape wana afranchir yango lere bakangi ye toyebi pourkui kimbangu bakangaki ye akoti boloko na ye aperpectuité asalaki 30 a na priso yango tozokolobela nani asala 30a na priso awa na cause juste kimbangu moko te na mokili kimbangu akoti boloko pendant 30a akufi na kati ya boloko yango nalobaki ya kimbango akufa te aza bomoi soki tomekaki kotalisa na bafilme elekaki ale 19 décembre mokolo ya libération mai malheureusemen elekaki potopoto sabotage elekaki mingi me tozo kozongisa ngo bokomona kimbangu mokolo bazolongola nzoto na ye kimbangu azongi gene azokobaluka tozo kozongisa ngo kala mingi te nani asala biloko wana na mokili kimbangu akufa te azongaki na mokili molimo sesekonapele erowana bazobenga ye saint esprit molimo mosantu sant esprit azalaka partout aza kati na biso soki na kati ya nzoto na biso aza te alor okozala mpe na pema te makambo nyonso tu oyo apesaka bongo mayi eleki mbangu ya mokili mobimba evwala voilà, papa na mama na bandi eza motuna esengaka pe bademonstration ebele botanga kokiele nabanda koexplike yango c est vrai livre ekoko explike nyonso te me ezali base c et vrai Ma question bientôt non qu il y a qui pour peut-être bamusou s'attendre à qui vous crie la comprendre était je suis toujours disponible toujours auprès d'accoyeranola et voilà mutuna n'engagé papa maman et yangoa na réponse n'apaisez. Nous vous tousola. Vous nous Kimbangu vous a montré la jeunesse du peuple Congo. Sans vouloir vous troubler, qui a façonné le premier couple, c'est Kimbangu? Où c'est un autre être su suprême? Bien. Ngaï, Mukolo, ngaï, na Monaka, révélation, ya, ya, création au monde. Mvoulouzi, kimbangu, wanande, nele, na kote, na mayankamba yankamba. Na yen an J'étais un peu déçu, balanda, eh, cassette, nanga, ya, sala, révélation, papa, tu zolana.

nazozongisa reponse mutunayo bat, batu asai bat, bapoze nga mutuna nanga Alaki, nga namona na tabla ya munene ciel ekueyaki namonaki mane ya niagongo cine de montagne ya nira ngongo nira ngongo yango te ye mutu apesaki nga kezali nira congo csetadire aparti adieu ya nzambe nira congo esika namonaki maboko eutaki likolo ya muindo aya maindo ebandi kofasone mutu mwindu mutu namonaki liboso obali e, asilisi mobali wasi asalaki yango beta na betape mibale mobali basalaki ye na moi la journee mwasi na pokwa me ngai mabokonamonaki eza kofasoe mutu natunaa papa ibangu mo ozaki bsomiba maboko wana nazamona ya nani ya mwindo iye alobi na nga ya ngai moko kimbangu ngai nasali na, na moindo nasali mpe mo, e, rase nyonso tu pe na, nani ya kreatio alakisaki ngai ndenge nini batu basalami alobi na nga boye nzambe akelaki mokili me mpona kosala mutu kim ngai kimbangu nasali mutu nakelaki mutu te me nasalaki mutu e azwaki mabele asali mutu nzambe akelaki univer nyonso mpo na koya na mutu alobi kimbangu yo sala mutu nazwi mutu nasali ye na maboko napesi pema oyo ngai nazaki nango nabi telema mutu atelemi nde kovivre na bino e voila seke ngai namonaki oyo ebimaki na ye moko papa kimbangu donc creatio ya mutu ye moko kimbangu alobaki nangake ngai nasali salipe moindo mundele bakule nyonso ngai kimbangu nasalaki nzambe asala univer nyonso tu ko nyonso tu na lolenge na ye avec la parole mekoya na mutu kimbangu azwi mabele as, asali mutu akelaki te me asali mutu comme ça balobaka l'homme à notre image azalaki ye moko te Tata Azalaki, moi Azalaki, pauvre Ezaki Molimo, n'a yemoko Molimo, mon sante, pauvre Zaki, yende Molimo, muto salamoutou, qui sa vit, yewana. Donc, je crois que, et une question délicate, pour O, et déjà cité Oliya, c'est tout à fait contraire, na Oyonga y nazo bimisa, bi, na Zoko bimisa, na Zoko bimisa, yango ananga na monaki, batata ba maman bandeko, je n'ai pas d'intérêt, n'a na za te, na za pekimbangi, te, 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 te le, nazali artiste nakria mpe lingomba te pe naokree mpe lingomba te mpo na zwa bandimi baye kopesanga mabonza no naza kuna te ma rité fo ebima yango nalobaka mu, muin, mu, mu, muinda bakoki kotya ngo na se a mesa te tokotia ngo na likolo po ebima evoila ndenge nalimboli papa bamususu oyo bakozala na mituna probleme eza te jesuis toujou disponible nasukili wana Zolana, revenons au nom Congo avec K. On entend souvent le nom Nekongo. Les gens disent que c'est pour le peuple de la tribu Congo et ne concerne pas d'autres tribus africaines. Qu'en dites-vous Qui sont le peuple Congo avec K Bien. ce facile soki toki tokomprendre nzambe apesi kombo ya kongo ya kongo yango nalobikif echange kombo na ye moko apesi yango na mboka ezali mboka yngo apesi yango kombo ya kongo me bakongo bazali bakongo ange oloba nini bat oyo batikalaki na kati ya kongo diya ntotila ler bato babotanaki ndambu ekendaki na egipte mpona kodecuvrir ngipiti napesa explikatio wana botanga ngo susu malamu na mukanda me nazo kofungola oyo batikalaki na banzao naninda kongo dya na, ntotila na, na, na nde bango wana babengaka bakongo le bakendaki oyo babimaki nana na, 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 na na ko ba, ba, kongo diantotila bakendaki babotani na egypte kuna mbeba esalamaki babandi kozonga bakoti naétioieti bazokoya nde bango wana batongai baboonddegeaoyo baa na banza kongo nde bangobazaki na bakongo oyo lre av na r gera mbwila esalamaki meme avan gerabbatae yambwlanabamidee basereplie basali kongo lia kati do bakongo bayekosala congo brazaville nazolobaka congo brazavile po ezala clar na bato dee oebenadambyabobango wanandebaongo alors yebaka ke zambe akeli

tusa teritwre ny onso wana ezaki kaka banyama banzetebanzete seseaeaaee mboka na biso wanayango ebengami aaeese biso moko siko tozokodeteaawana mutu nanu asalami te nzambe alongolaki mutu aye kotiango na suka kot ya mai kuna na, na, na kongo diantuia sika tofandaki pembeni ya ame na ye ezalaki esika maiya oya du ekwekokwee na oseya esika babengi mwanda kongo me mwanda kongo ingelo ba ame de dieu malgre biblia oyo tozokolanda telemeli ya ngote ya de bon e de movaise shors ndenge papa sala mpe alobi ke biblia solo e yango te biblia oyo oh, tozokotanga yango te basala ngo na bamindele mpo na instrime ya kolonisatio mutu abandaka biblia ngo wana constante na concil de nicé na 320 e voila me totangaka ngo tozwa oo ya malamu tomoniki soki ya malamu tozwa alor

vous en faites partie aussi de cette diaspora Mbuta On parle de leur retour au pays et pourquoi ce retour Et que dites-vous de l'appel lancé de l'actuel président du retour de tous les réfugiés au pays Est-ce le moment où devrons-nous attendre encore Ce retour ne serait-il pas préparé Et qui vont rentrer tout le monde, est-ce une urgence? L'appel du nouveau président ne rejoint-il pas la prophétie de Papa Kimbang? Bien. Euh... Appel au Papa Kimbango, yé Moko Moutalo Bakike, na 1921, pour la libération au Yoko Salama. Oyo Tosali, na phase de la libération, yo. tozo kobelela mokili mobimba ye moko alobaka yango avant bakanga ye epuis na kati ya boloko esika azalaki alobelaki bana bako oyo bakobota bakokendena bambokabapaya oyo bisooyo toza kobengama bana bilaa toza awa na kati ya mboka oyo ya bamindele ya bapaya na missio soki toyebi nanu missio na biso ti ezali mawa mingi diaspora congolaise diaspora afilicaine ya filika tolamuka po omoni kimbangu yango wana alobaki ler alobaki wana iletele profete po aza koprofetize makambo wana alobaka yango ezo kovivre tozakovivre lelo ezo kosalama e, apele oyo alobaki ke bakokende bakozonga mebamosusu bakozonga te bakokende libela bakozonga bana oyo metokozonga mboka ya filika ya biso

bakonzi oyo baza kuna bazali inkapable bazali kaka baza konyata bango na baboti na bamindele mpo baza koservire bamindele me diaspora te toza awa biso mpe tosalaki liberatio ya mboka tozakiboni tokomaki mikanda ekendaki etambolaki mboka mobimba mpo ezalaki na lotomo ya mvuluzi kimbangu ezalaki profesi ekokisami mutu moko akosimba biso te donk mpo na kozongisa na mituna mboka ya filika bato bakotonga ngo biso biso tokotikela ngo na nani biso nde tokotonga mboka ya filika avec labone teknologi na makanisi ya sika kongo ya sika afilika ya sika ekotongama na bana diaspora lelo oyo afilika mobimba mpe ezolo tokotelima tosangani yango nakendaki tosanganaki na bana mboka filika mosusu aybsibango ke bango pe baza bana bilaka bakompreneraki biloko wana te me esaeeaaooba mtuna oyo bolobi ke ceke profesi ya kimbangu na makambo oyo papa oyo presida ya sikaye alobi ke badiaspora ba, ba, ba refugie bazonga ah, ye ya alobaki yango me soki tozonga mbelango yango wana te mbelango yango te nalobi mbelang i cest vrai lokola abengi oyo amwonik akoki kozonga me mingi pe bazongi te mpona koluka musala set fai normal ezali mboka na biso afrike muuna mutu akozonga nandenge alingi akoki kozonga me oyo apapaki mbango soki ngai nakutani na bamboka ngai tuzolana naza na fongolo ya kongo papakianganye uo aza na kamba aza na kadena biloko mibale wana soki makambo oyo oyo eza na mokanda oyo totali yango te kongo ekonguluma ya libela ekonguluma ifout bayoka balanda maye oyo kimbangu alingi mpo na kongo mpo na kongo ya sika soki balandi yango te babandaka kofinga bango babandaka kofinga si na lobela yango sebien batie kongole ya diaspora bravo tozo kosoutenir chance akontinue navwa naye me makambo ya kimbangu ezo koya po demarshe ya kimbangu fo toreconetre kimbangu totiaye na kiti naye ya bokonzi wana kongo ya sika ekoya bana y diaspora bakozonga soki oyo azo kofrene kongo bak, mboka na biso afrika tozokotambula bazokofrene po na baintere personele bakozwa oya bango nasukeli wana